Shalom peuple de Dieu. Comme on a frère Félix, avant ton balbaï numéro 6. Néo comme sanza mbelangai, alongo linga na chômage. Na nyo kwami trop na ki coopérant. Na nyo kwami mingi voire même foyer na ngi beba likolo na ozanga musala 10 ans ya chômage. Na luki musala, na kota ba demande, na pesa ba mbongo pour kinazo matriculer l'état et yakate. Voire même na zanga sentir ba kondi. Alors bananga ke oyo zanga blocage yo, faut ba délivrer yo pour zo musala. Donc ba réseau belé belé. Batumsu bazu ba misala na quartier na ngai na zu musala te po ba yebe kinga na za muta ba konzi ba zo zela ba yo kinga na bandi muta liboso rien ba zela ba koma o sekanga na quartier o leka bo ni ba propre pamba ye chômeur do kende bo ba be sa réputation ki chômeur donc na lele nzambe mingi na zo ki courage a partir le 31 au mama te ki mama Joyce atay mama disciple ngongo yesa nga zo délivre zo baptême ngongo msu sa ko zo te so zo baptême o kotika mama ba chéri o kotika romela bien o kotika ba boîte ah nabiso maramu kitoko bwenga na tikango anoka ba masa musuba lo baake soko zui batem maramu so tiki siko na zota nzeni na kopuna jou mama teri matea na pre kote ya wana basengi o azan bezwa batem a komisa kombo na epoke azwa batem ah mungongo esanga ya ko kendete ro bebsa makambo te na bipete mama musala o ya chomage o ezape liye na kati ya masola ya kuzwa batem na mekana ko ndima na suite décision na samouté mabité na zoana na tala na nsoki nzamba vraiment à ça la rappeler à travers aux baptême na kiné na komisi kombo na ngai tant na komisi kombo na ngape na zongi ndaku et comme les 5 août boy na ki téléphone avant que na zonga ndaku papa sambela ki alobi ba ko benga bino bokoloka ba transfert na baki ya mena ya mbiango mena na zongi ndaku comme les 5 bonheur na 7 heures téléphone na ngai sonné allo ozabi na binaza na commerce abi yaka no kizo moto na direction générale ya ro signer contrat na na katakop na osala na show na zui moto na komi kuna bo bapesi na document na contrat na signer contrat ben singa immatricule na yibimi bandale le komi agent pour quand na ngoza montage te ngoyo ya one okumi sa nzambe na ngaba obandi ma nzambe te vo mi na tambulo wa prophète ba singa bambonga ba mai bambonga ba wheel ba pa kona biloko moko boye na pesa biloko na so mona ngelo mote mais na biti pas d'ailleurs na mona lobiko yala pour papa na nga beli trop abiki ka pada nga pe fa fola son sa makolo kuna ndina zo decision ya kozonga koto e okuta api mate ya disciple e sali pe makamu nango lelo na komi engagé na longo na vie ya chômage malgré liba nga kufa pour na chômage mosa ki mangai akena olinga mutu mso za ba moyen nga natika ka yole la ka bo me o andi maranza mbada yo te nga yango te ba okile yango preuve yango ezala ngo montage te da pe singa mosa te me nzambe nda pe singa musala yango na yokumisa ina pambuli yaza malamu na kwa hiyo sababu je no bazana disaso lokola wonga za ina ngufu passé boya na makona bina ma problem na bino na maboko ya nzambi boza lobiko boza ba solution ya ba problem no sobuza na ngu ngayo na aki chomer na aki mutu ya kotambula ba kopa kotambula mais avec nzambe ya dayo na zui solution leo na tiki ba kopa kotambula bino pe boya na makolo ya nzambe ya dayo bon numéro zo ba tempo banzila tozo tambula pe tozo lata ba réclamation ba minimum mwa mabe yango zo kanga banzila na biso boya e pa nzambe ya dayo bon numéro zo ba tem boku pambula mana munyoso nzambe ya dayo za Yesu Masia do Yesu Masia tie onction na ye kati na musali na ye oke maloba wazo bimsa munoko na ye ezo e botambuma na ba ndimi na ye soki buza na bezo koya boya na vista numéro 6 quartier Matongé.